Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne ça qui topo ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya nya ya danger. Donc ba ça mtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Tanya Mabedi ndenge benga Karin ndenge nini boye Tanya Mabedi benga Karin Mokonzi Mosolo na janvier Tanya yo solo na janvier loka moyo benga be Karin Mokonzi okoze na janvier bongo loko ni ezozanga po benga sikoyo Karin. Ok na yoki lobi bienge na nozwi tante pour mambo belé Tanya Mabedi nazo comprendre yo ozo pratiquer toujours influence no wana problème ezate mais kobosa na de Karin Mokonzi akoma mikiliste mwana poto yo olingi koresiste bwene tala Yvette Kalombo alandi je ya net etambolaka bongo zwa je kidi bakolo Tanya Mabedi ozobukana ok okoze na ona janvier bon on a vu que janvier ça na niveau mikolo na moni bango na terrain na Gombe dadi mola côté donc elingi kolobake baso dame sani moko na wata bon mesa moko sani moko c'est trop dire mais mesa moko baso mela mesa moko donc Karin Mokonzi atie janvier na niveau moko ezalaka te mais Tanya Mabedi nde yo likambo nayebi ki Karin azako mon effraya bien sûr Karin alekaki wana succès même na kata Congo boza ba master mais Karin abanda komona yo na Yvette Kalombo azwaka bino na ndenge moko ya différent boye yo mpe oyebi yango mais Tanya outilize influence wana te na minute oyo Karin ali mikiliste mwana poto nazoloba kote po akutanaki na première dame non wana ça n'a rien à voir mpona minute oyo Karin Mokonzi asona azosapata mibali te oyo aya kozwa basket ya mobali non akotaka mpenza na digala basi po biso na digala basi meme mwasi alataka 46 sapatu na bango ezali oyo eza mikili mokili yango elengi to eza mikili sikoyo Tanya Mabedi tala Noela Mading abenga Karin Mokonzi ayambaki nanu te po aza kosala makambo mosusu me mikolo eleki abengaki est-ce que Noela aza na influence te Tanya osoloba no peke non naozwa tante mpo na kosola naye na kosola na ye mo na kosala to ya moningana me ndenge nini ozwi te ya kosala émission temps oyo ozwi ya kosala émission eza temps okotikela ye meme maloba okosala meme ograve voix otindi voix audio akoyoka makambo yo olingi oloba na ye nsima osalino mpe émission mais pourquoi yo olingi outilize kaka influence wana Karin aza komonela yo ntango bozali na kati bati Karin aza mikiliste to Karin ntango alamukaka na ntongo mbala moko frigo etonda teke ndenge ozwa komona oyo aza kotondisa kuna na kini frigo ntango eza vide ezobima neti etonda na oyo ya bakini ntango etonda ezobima neti alimentation
mokila bwelenge tete mabe diozo comprendre Karine Mokonzi baswake soute na bangungi oso comprendre donc soka yoki ngungi osa cauchemar donc yango wana tani ya mabedi aza moningano na yebi aza kotia na niveau moko ya likolo oyo na Yvette Kalomba mais Yvette azwi je kende pa ya papa Malongi le ketchu akokotia Malongi ozoka kure na motamuki okoma na formation hein Yvette kuta pesaka bato ba chalet Kalomba banda pesa moto azogani kaka manike moto azokoka challenge wana mais akitisi na niveau oyo ezosenga ya net po makambo ekende bongo atali te ki influence oyo Karine aza kopesa ye mais tania mabedi tania internet mpona bino basi meme mibali eza kaka soki oye na monde oyo mpo ozala stable na vie donc mpo ozwa mbongo ya mabanga na salaire na yo mobali na poto to mwasi na poto voiture ou bien voyage donc babiloko kaka ya bien epuis na ta moke alors mpona ozwa yango folanda je ya net nayebi ke baémission na yo ezofuta mpe mais kodevie je te mpo tani ya mabedi oza na image équipe nationale ozala te oza image équipe nationale donc elingi koloba soki balobi boyebi tani bakoloba camarade ya Karine Mokonzi égale équipe nationale donc bakombo wana ekoma équipe nationale même Karine Mokonzi awuta abanda kala même boyebani kala mais égale équipe nationale siko tania kopréféré osolola na janvier yo ozotumbola bafana Karine balingaka balingi mpe makambo osala balingaka mpe mongongo na wana mais olobana teke ozozwa tante ozotala kosolola aza camarade na yo mosololi na janvier tania mabedi bon mpa na ngai nyonso ndenge okende naza d'accord ngai na dg na kaka goute na ngai dessert na eza rando osali émission na moment ozosala émission kuna janvier déjà asengaki pardon janvier kutu déjà azalaki prêt ya kosenga pardon avant déjà asolona na ngai moko na fone alobi na ngai eza kaka mpona ta moko bolika moko boye bakoyokana na bango eza kaka lika moko bongo donc janvier ebisanga clair eza nango kaka eloko moko ndenge wana donc ça fait déjà une semaine na ndambo donc janvier non une semaine na ndambo ouais une semaine ouais ntango kaka ngai nawuti na vervier nawuti Belgique bakote mosusu nayaki na vervier mpona nakutana na Karine Mokonzi bien sûr okutani te mais naye nasolola na janvier sikoyo yo sololi na janvier nayebi nde bosololaki te siko makambo janvier alobaki nango nano oyoki ya Karine te mpo temps ezopesama te mais osali émission obanda opesa mpe moninga conseil nzoka kuna se janvier sasengi pardon zwa je tani ya mabedi oyo eza monde ozomaîtrise yango na bainformation na kosala baémission liboso kokaki komaîtrise yango te siko maîtrise lisusu équipe nationale donc comme ono ejwaka rôle ndenge mona équipe nationale donc okokokima équipe nationale te surtout lokola etikali na maboko ya Jael Show na leketcho tani mais eza clair et net oza na équipe nationale Yvette Kalomba osala partie équipe nationale Fivette les passes ya Jael Mayemba Fivette Mayemba azosala partie équipe nationale nani oyo Rafin Tumba non Rafin Tumba te bon Rafin Tumba azosala partie ya badiversaire d'équipe nationale bon nayebi nano te soki okontinue mpo orande ochange po gloire olangi mpe kala te po basangana na bango na Jael mais bon toza na yo nani oyo tani ya mabedi respecte Karine ayebi influence ozalaki nango
mais Karine a grosse rotemate à mikiliste. Bon, na expliquer au pour comprendre mikiliste n'est pas là. Tant ça comprendre. Karine moko n'est pas yewan. Azana papier te. Azo vivre ndenge moko na mutu azana nationalité na papier. Donc elingo lo bawo. Soko la moki na tongo. Alesi ko paquet de fois. Pour tout ça na 57 47 ou bien ba sorte à paquet de fois. Donc soko les paquet de fois modèle alelo ya carré ou bien tout. Donc na tongo soko déjeuner bon. Donc lobi na ngwa ko déjeuner sur la paquet de fois. Fois déjeuner na saucisson espagnol. Lobi na ngwa changer saucisson de Paris. Donc soko tiki wana continue na muso boudet blanc. Donc on se comprend de potes on a ndengeza. Si ko yakine ko somba ta ko benga mwana boudet ako mape caméra te pas continue na dikal moi non. La scène ezali partout ça na congélateur ezali. Et il est déjà bien classé au lundi au mardi ou bien. Donc pour comprendre mon qui est, si comme mutazo déjeuner ndengana. À la moki na mbetu à brosser à chocolat déjeuner à zongia la ligne de sauce. Si comme mbetu ngo et denda que ça na ba massage. Bon, ils ont recommandé à papier ça va toli pour tout ça va mater là. On se comprend bien. Ceux qui bi loko se belé so kende. L'Afrique parce que tout ça va mater là. Si ko Karine zo vivre vie wana. Comment mutazo vivre vie ndengana? Faut l'andaka influence sur la pesa ka respect bon respect za nango. Mais abanda ko benga yo. Si mayolo ba ana ngaki na benga yo yango tala boy. Mais au solo na janvier. Tania ma bébé. Qui dit ba kolo. C'est la tamu là Karina benga yo. Hein? Ah. Tala. Ko kanza de soka ina poto success non. Tracy Mbelenge, Claudia Souka Baya poto. Siko baleki 120 000 abonnés. Vous avez baleki langwa. Kaka na poto bato abakisa mebele. Soki bokanisi bato basila, o eza net. Mukolo na ngwaza na poto. Même au bandé en Afrique ko, yé type mukolo na na diaspora, quasi. Donc Italie na biso. Donc 19 pays où ils ont la plus de démocratie au monde. Tant qu'on a ba territoire Rwanda. Donc makambo keneka ki to. Kuna mo aussi les actes sur internet. Au contraire au mat. Yangwana tanya mabe. Benga muninga na yo bosolola. Zwa génétique Yvette Kalombo. Andimi de fête à rendre ba papole na gloroland. Andimi ka kweka. Ma pesi challenge. Et puis je continue comme ça la émission. Je continue comme ça na les questions. Je continue comme la mode internet. Entre temps il y a la cola bien na zamona maili. Na zape na ndeko na ngai azali chantre ya Nzambe, azabe pasteur Kalambai. Mais Yvette Kalombo azwije koleka kutu mutu yaki avant l'équipe nationale. Yvette Mayemba. Ozomona. Pour nini? Pour comprendre vie eza boy. So kangami kaka boy, kangami kaka boy. Oko za problème. Alors soko lingwa kende loko yozoluka. Kende. Et au salbe mission no bien. Les bosso posaki na moi difficulté si mon sali makas au maîtriser. Si qu'on peut maîtriser équipe nationale pour ça la partie équipe nationale comme on égale équipe nationale. Alors si koyo leader mami Karine coach oyo ngai ah na coach na bemvenanga o etonda ba silence la kei otala ina moniete siko nazo zonga lisusu nazo siko odinanga yango so etonda ba silence e koma mukuso ko la Ferrari nazo kena otala lisusu est-ce que zo mona ce que ça black o etala comme tabon ah de fona passe l'Allemagne et c'est à ma belle souka Allemagne tina likolo passe sur mokomi panaï au moment où ça black nyonso wana parce que ça jouer influence musus minute ah benga ye muninga la yo tuna likambo koloba ke bosolola eza parti ya likambo so po benga ki OK mais on va faire l'émission qui est pour solo na janvier
Le bon niveau ça l'émission sur là ina moto te. Siko émission ça les 8 total yango. Et kepe ki to parce que la vie. Mais na minute wana tant que ça l'émission janvier pe kuna na terrain ya Gombe et pas ya nani. Pas business. Business ou business. Bambi. Bon, petit wana kako ya ba charme pe wana. L'émission na site ne la site. Azape kosenga pardon na ba mama tout ba tous ba benga ki. Or que janvier ça solo nanga déjà que azo abandonné déjà makambu wala. A comprendre que déjà ezamo biloko mo miki. Falon. Donc c'est ce qu'on a sengi pardon. Mais yo kanya madeli. Siko ko benga yo tuna siko karindi kamuni osikwe ko asesi. Tango yo ko bandelango makambu baby. Bien sûr, Karine Mokonzi bazara problème. Na teme wata donc na yemo le wata. Mais wana za makambo ya triangle amoureux ezali faire gola. Ye wana iriche wata na Karine Mokonzi. Eza triangle na bangwana ya amoureux. Vous comprenez? Faire kaka fala liambo melengite. Ya lié. Bon, alié ki na Hollande ba ko continuer ko ne lia Karine tina Allemagne. Si manango ba Fort de France biloko beta ki Karine na nazwango te ni pa ba dondi ni pa ya ba watu tu wana mona uzoma en plus ça so musicien mo ya bien wa yemba très bien ba le meilleur musicien au Congo wasana monga bien au personne à succès alors quand ça les choses bien parce que papa kolutu donc héritier papa leki imaginez si qu'on se rejoindre Karine fois qu'il est des 16 qui interdit fois qu'il somo yango de boti ba problème mais tani ya mabe siko yo kosola nini po bango mo bazo kosola ngote eza triangle amoureux donc triangle na kazo comprendre nango otanga mingi olingi susu Yvette Kalombo apesa so challenge ya ba triangle ya ba diagonal wana eza biloko lobi mo ya bana primaire yesko mikolo akota ki malekesi otoki na université yango wana sikoyo tani ya mabebi likambo nini osali boye obi ozosala solola na moninga na yo Karine akoyamba yo asololaka na bato tu meme nga nakutanaki na ye te ezalaki mpo nzoka nde mpona kokenda première dame par mais ayambanga na telefone bien sûr akataki akomelaka nga mpe soki nga nakomi bien sûr moki ye parce que aza na plus de 1 million ya bato bakomelaka ye ata aza na 100 000 abonnés na Facebook mais aza na plus de 1 million. Siko imaginer moto bato asala na ye ni na compagnie téléphonique siko fo yambaka bapele chaque jour siko pa koma na pire moko te bapire bokoma plus de 100 po soki alobi bona mpona tani baloba bongo biso tozali na yo awa soki bongo ngai grande sœur non soki yo nga moto akuta ya famille soki obosani donc benga ye nde yo soki pa répondre te akobengo kaka asololaka na basere na ye banoela asololaka na ba Ariette Kaji asololaka na bato nyonso équipe nationale pourquoi pas yo surtout yo na Yvette Kalombo bozalaki na boyaki très influent na miso na ye donc aza kobanga bino tobengaka na kisasa aza korespecte bino kaka te aza kobanga bino mwa moke par rapport a bacamarade aza na bango na équipe nationale donc boza na respect moko différent bien sûr sikoyo akomi na poto awa akomi na poto akomi équilibre ye te moto achange mais poto moto echanzaka bato ocomprendre tala motu oyo azovoyage lelo azoya mikili so bolobi na ye ndenge ozokende boye kobosana biso te ye alobaka na bino nakobosana bino te mais 10 personnes baloba bongo bakoma awa est ce que babosana bino kuna te oui babosana ntango alobaki akobosana bino te akosaki non akosaki te mais poto moto echanzaka po bosana bato yo imagine nga naza nga moko mais naza na 3 voitures ba cylindre minene na mosala nini bon naninga kozala nango 3 te napesaki mwana nango di mwana nanga boyi na ye yo imagine mwana poto azoboya voiture bapesi yo balotilo na essence balofutelo na assurance na boyi alingi ne moto ozomona poto yango ndenge ezalaka sikoyo nazwa yango kaka naloba na moto afrique nakotindela yo zo odedwane yo moko natino na mani akokota jeune
ata bapesi ya 3 jours mais ya otiango 300 jours. Donc toza na mikili oza mikili Karine akomi mikiliste omonaki photo na Tour Eiffel ozozela sikoni ya tonium non okomona yango mpo yavandaka na lula na Belgique tani ya mabedi luka moyo obenga motu na yo Karine mokonzi le grand mikiliste na minute oyo soki nalobi aza le grand mikiliste parce que ayebani na mikili koleka biso bon nayebi te so aleki nga bon na ndenge neti aleki nga katobi na ndenge ya vie normale siko nga naleki po même voisin na ye ayebi nga sa internet bon yango wana tani ya mabe eza likambo nga na Karine te mais eza yo na Karine ozobeta kote kende pa papa malongi leketu akozongisa yo na nzela akolakisa yo ndenge bajuwaka aza koti ibenge na ndenge ya solo aza papa malongi na ndenge ya solo kolanda age te kolanda mandefu wana mpe teketela te ebote ya pembe te eleki noir non sala lokola Yvette Kalombo abosani kaza descendant ya baitalien alobi ndonga naza 100% congolais alingi azala même pas 15% ata aza métis mwana ya métis bon nga mpe naza métis ata bamoninga noir biso mpe toza badescendant balindele yango wana nayebi ndenge makambo ndenge ezokende mpo nazali fani ya bato internet nyonso na yo na bato bamonanaka te na bajournaliste ya chaîne na ngai na baoyo bakima balia mbongo na baoyo batikala kosala ata mokie te mpo kutu basala baza normal mpo basala te miyibi me nalingaka bango toujours nayebi ke eza monde ya net mais yo sikoyo camarade no ya mikiliste ozozela ya benga mpo banda ye moto ya liboso banda kotya pa epai na yo na kati ya Congo na kati ya ki aluka tania soki bobebani elmo ya kotala tania aubie nini aza kosala yango mpe na Yvette Kalombo mais lelo aza mikiliste grande mikiliste aza mpe ya moke moke te bien sûr azovivre na poto vie normale ndenge biso tosalaka wana c'est tout à fait normal mpo awa na poto soki mpo oleki kote président avandaka na ntongo wana mpe kokomona ye moko akei kosomba journal na quelque garde de corps en civil na mosika ba un dimanche mokili yaka mokali motali mpenzaki moto lobi ondire président meyaki mpenza ye bagarde mosusu pembeni mosusu mwa mosika meyaki ye c'est comme ça se passe bamere kutu ya neti bino bapromese toliaka na bango bamakaya ya boboye tobinaka na bango bachef ya bambila bozobina bwazoka kotya litoi te asinyana na litoi ke mwana mai nalelaka momi wana me namoni azokipe kaka yo mpo ya boye linga mpenza oza kotyelanga litoi me kosinyale te kozala chef ya bambila mpo makambo ekobeba ozolanda c'est comme ça oyo eza bamikili tobinaka na bango boye kuna awa lome alaka te oyo ngai naza général ya bambila boye momi alandi yo mpona kotima no ezalaka te foleka parmi bamikolo tere atomoni ngai naza ya kobeba atomoni ngai na ya poro atomoni ngai na ya kokobar donc yango wana Karine mokonzi aza mikiliste mwana mama na bango aosukola basani azolamba mama tembe ne respecte ye benga ye tani ya mabele benga zwa fone benga Karine mokonzi oyo achanzaka sorte ya babude na ntongo epuis kokanisa te bakati ya ndambo wana bokata non akokozwa bude blanc sans kokata azokata ngo na mino ndire moto azokata lipa sikoyo moto abongo ozozela benga etani mais réfléchir surtout moto soki akuta afrique sika akomi poto ntango ozotyela ye bamatembele bamfumu ezomona ngo otina moko te bauti kuna ozo comprendre epo azolala pongi po kolala normalement pongi 8 heures du temps mais ya kolala 14 heures du temps alali 8 heures alamuki ake kotikoti na salle de bain sokoli azongi kotikoti mbala moko afungoli frigo mposa mai azomona mai me azobeta ngo kara toka g ya pomme g na g ya tomate yo omelaka g ya tomate non sikoyo Karine mokonzi azomelanga
Si vous avez la mouta bongo benga, Tania Mabedi. Raisonner. Ça se réfléchir. Surtout mboka oya za vervier. Mboka wana. Yo imagine ko robota mawana. Bruxelles a pas moyen bien wote. Ozana posa ko kineti. Po bazana nyonso balinga ko lié balinga ko lata balinga. Mboka na bango wana. Na ibite. Balinga mboka na bango wana. Koleka bakatanga ndenge balela katanga. Ou bien koleka bato matadi bayombe ndenge balela ba matadi. Ou bien koleka balari ndenge balela soki balela minduri ou bien ba Congo. Bato vervier bato mundo babota makuna balela yango na ndenge osakana te. Basalaka mpe kaka pembeni wana kaka wana bakonti na bango kaka wana babalanaka mpe kaka wana baliaka ya biloko na bango na mindele na bato mwindu bakola ensemble. Siko Karine Mokonzi aza na mboka wana. Est-ce que bino ntango bofingaka awa Karine ntango bafingaka na mama na bango yo so mona moto averve akangi foto ya mama ya Karine Mokonzi ou bien filme atindela bino rien. Or ke bakutanaka na ye boye bamonaka boye bayebi ke o mama ya Karine Mokonzi na bao balingaka Karine Mokonzi te bayebi mais jamais bakokangela bino foto batinda po koridicilize bakolinga ngo jamais po bango kuna bavivre bongo na famille. Sikoyo aza na mboka wana imagine Karine Mokonzi na vervier na mboka oyo ya famille kuna elobamaka na minoko ya mboka omona moto azoloba na Chiluba moto azoloba na Swahili. Imagine même na bana kimba bayebaka monoko ya mboka te mais na vervier bakoma oyekola monoko ya mboka na bango omona kintambo ezolobama oka o kare weta kwenda engeri kuna gare bongo sikoyo yo Tania Mabedi ozozela mpenza Karine Mokonzi azwa telefone abenga akosala nango mais benga ye osololi na janvier osololi na février te voire même na mai te mosololi na janvier sikoyo janvier yango mpe sasengi pardon dadi mola kote owata kuna azobeta bale bakolia mesa moko bakomela epo akobenga sikoyo susu mami pardon Karine Mokonzi alimbisaka kaka Karine Mokonzi azalaka mpe na basekret na ye mais hypocrite aza hypocrite te. Karine Mokonzi monoko mpe toboka mwa moke atongaka baninga na ye oui mais atongaka bango te banda kotonga nano eboma motu moko te mais kosungasungaka bato ebongisa bato. Janvier sikoyo bazolia mesa moko na wata na imagine sikoyo na soki atongi yo lobi nango mati bavion oye moto ayidaki yo mais atongaka yo oprefere nini moto abongo. Même moto nyonso aza na problème aloba non vomi nakende tonga nga mais profil na réussir ozomona eza neti baseri moko tana azalaki mwana mokie balobi nanga non moni motu wana aza motu mo malamu so okomi kaka mpa na ye akosalelo biloko so akolia opesa bakokaka babiloko olingi mais soki akosilisi akotonga yo akoba mwana motu aye bien si bapekisa biso kolia mais biloko balobaki akopesa nga na lia. Imagine ki pomme nga na kolela wana nakoma na batie biloko ebele nazoboya nde bapekisa me na lie nabi bomi atongi mais profik na lie pomme mpo na famille bapesa nga baposa pomme ye siko bapomme mibima ampesi ya kindoki te aza mpe jeune bien si nga na yanga mwana mokie minere même pas donc na se adolescent interdit ya kolia biloko tu epo naliaka mpa bato te nalokotaka mpe mbongo te mais motu aza na bapomme. Siko Karine Mokonzi mpe apesaka bato biloko bapomo ya bandoki te otokoka na bafilme ya bien. Karine Mokonzi mpe asungaka bato na ndenge ya bien bien sûr akotonga yo mais eza nango dire te tala bajael show Karine Mokonzi atongi asasie mais aza siko likambo nini oyo niyi osolola ne nanu te oyoka pa ya janvier Tania Mabedi olinga oyoka parti na yo batongelaki yo obie nini Tania benga Karine bonga na sokisi awa soki okosala yango osali soki okosala te yeba Karine Mokonzi aza plus influent na minute oyo koleka bato ebele sauf nga ciao.
Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamu la zana chaîne de chaque kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya nyama ya danger. Donc ba samta longo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.